Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Selon na botana bino bande ko balandi matondo akokoba ko sala confiance na manaka Kin Live bansango na mukuse yangoyo boyoka ni mokote ko kiko zwa mana ba 123 babengami akobwa kamandoki yenga bene boyoka ni ya ministre me ya Luanda maloba mokonzi amboka Félix Tshisekedi Tshilombo oya ebina ko intervenir na vision conférence na 3e round ya processus ya Nairobi o fumoli bikuke lundi oyo na mboka Kenya. Ba expert ya Lipinga EAC oyo ba bengami ya kosuki sangala ya batomboki ya M23 ba fungoli yanga ni Outaville ya Goma lundi oyo pona ko fixer ba mesure ya coordination pona ba opération ya force régionale teni ya bengami na autonomisation financière pona ko longa mabongisami ya mapona mi yanga bene manaka to calendrier électoral publié samedi 26 novembre 2022 maloba ya Basile Olongo Pongo Bilenge misatu victime to bazwa makama na nzela ko yamba mokonzi ya mboka wana ye ko wuta Israel kati na bango mibale banyatamaki na mutuka ya cortège présidentiel babengana bango wuta kala na hôpital wapi bazalaki kolanda basoin pe suivi ya malonga ezalite babwa kimbela na magazine Kin Live pour ete mongongo na bango eba na koyokana sima ko contrôle ville ya Kinshasa et couleur de Safrika pe mokili toya kaliboso na bino pour l'hôtel sa manso to kutana kinango ignorance à la tête moko na moko aye baboko be masolo de telobi Kin Live magazine proche des quinois. Kin Live magazine proche des quinois. Kin Live, la vie à Kin. Bozali na raison ya kolanda bansangwa lokota lingala na nzela magazine proche des quinois Kin Live edition na biso alelo et kofungwama na bansango ya présidence de la République. Troisième round ya masolo ya Nairobi efungoli bikuke lundi oyo na Kenya wapi bakonzi ya ndenge na ndenge bamonisi elongi pe mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi oyo azwi maloba na nzela visioconférence atalisi ete masolo ekozwa matin na ba M23 basengeli kobwaka mandoki yenge bene mukano ya ministre me ya Luanda. Wutanda kuna ya musala na site ya Union Africaine mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo amonisi elongi na nzela ya visioconférence lundi 28 novembre 2022 na bofungwami ya fase ya misato ya masolo ya kimia Nairobi to processus ya Nairobi oyo elingilami na Safari Park Hotel ya Kenya na bokamami ya mokonzi ya mboka ya Burundi Evariste Ndayishimiye Obe Azali président en exercice ya comité des états des Afriques ya EAC pe liboso ya mokonzi ya mboka ya Kenya William Ruto na facilitateur Uhuru Kenyatta pe ba représentant Union Européenne. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebi na ko remercier banso na bokasi bazali kotalisa pona kolonga kimia na SOE Ekolo Congo Démocratique wapi ba imboka bazali konyokama na makama mabe ebele kowuta na ba groupe rebelle lokola batomboki ya M23. Tata mokonzi ya ekolo atalisi ete Ekolo Congo Démocratique ekozonga sima ata mokete pona kobatela biteni pe mabele na ye na bokasi ya mapinga Ekolo Congo Démocratique na ba collaborateur ya RDC na yango. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokonzi Ekolo Congo Démocratique abeti sete pona batomboki ya M23 pe balie na bango ya kobwaka mandoki kotosa boyokani ya Nairobi pe mini sommet ya Luanda le 23 novembre 2022 kasi ya motuya basengeli kokota na programme ya PDDRCS na lolengi wana nde bakobika na lokito ya bibundeli ya ba FRTC boye ba ete pona bofungwami ya 3e round ya masolo ya processus ya kimia desa participants mokoka bamonisi elongi kati na bango ba representant ya ba groupe rebelle kasi ya ba M23 bayebi na kokoba na kobwa kisa yango tolobi tibokoyoka. Kin Live magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na likamboteli calendrier électoral Basile Olongo Pongo mokonzi ya PSSD atalisi ete seni asengeli na autonomie financière po ayeba na kolonga kolengela maponami le 20 décembre 2023 yenge bene calendrier électoral esalaki kobima na mpoisa samedi moleki pe abengi Denis Kadima mokonzi ya seni ya koyeba kotya pembeni ba logisticien pe ba informaticien ya kala nyonso ya seni. Publié samedi 26 novembre 2022 moleki na CENI, calendrier électoral et pesingonga mingite pour na identification pe enrôlement à électeurs. Bakisa, likambouye distance, katina ba bureau ya CENI,
pe banda ko ba électeur et ko ki ko pesa passe pour na boko ki sa mi objectif et institution ya appui na démocratie au Ezali ko enrôler 50 millions ba congolais et lobby Basile Longo Pongo président national ya parti congolais sociodémocrate PCSD. Moi inquiétude mon ki Ezali. Ezali dû au fait que durée ya enrôlement. Pour ça na biso Ezali ko batu ba participer ya mingi koleka ningi zalaki la fois passée. Donc ils ont une inquiétude mouké par rapport à durée ya enrôlement, ils a ya un mois et avec ba réalité otoyebi ya mboka na biso et surtout na ba kwa mususu ba correctif otuza osenga esalema esalemité ba tu bazali à 30 km il y a bisika ba centre d'inscription. Mais j'avais proposé, il faut dans la concret, dans les Sankourou par exemple, dans les territoires de Lodja, aux yeux précisément dans le secteur à Lochimba, j'avais évoqué cela, mais ils ont corrigé. Ce qui pour Nabassou sous calendrier électoral, les alliés réalistes, président à PCSD Basile Longo Atalisi était, les alliés fuit en avant, Tobo Bang Yama Pounamide, les alliés Kolobisabassou sous l'Olengewana. Oui, quand tu es bien, tu es à l'élection. Aïe, tu es à postuler, ou à postuler comme candidat. Comme nani, surtout pour moi, il va postuler comme candidat président. Normalement, il dit que non, ça va échouer. Et ça réaliste par rapport, il y a un moyen où ils allient à disposition, il y a où ils ont ça de samaponem. C'est ni pour calendrier, on a ils allent irréaliste. Et c'est ni lui, alors on a vu ça que non, tilélo nazi va quitter, il y a quoi enrôler bas. C'est ni la date où ils ont fait ça. Et c'est ni là ils ont bissoté, ils ont bissoté les lots que tilélo nano. Abandi ma solute ya kouye ba kousal sa ba isoloir pour n'en gosala ma ponami. Ce qui est vrai est que la CENI a évoqué le problème ya autonomie financière. Dès que bazar autonomie financière, déploiement ya bilo konyon soana, y koukouka puisque ba wanda ko jere mi solo, ba moumoko, décaissement, y kousalema en fonction ya ou ba wanda komi wana. Donc c'est un peu précipité pour le bakeno isa calendrier wana. Ils sont irréalistes. Basile Longo Pongo a bengi mokonzi ya seni de Nika Gima ya kosala maso po ete ba électeur bazala malamu pe ebele ya kosanrole lisusu akwe isaba logisticien pe ba informaticien ya kala ya seni pona kokende na mapona mia malonga tolobi tiboko yuka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. École au Congo démocratique et Yambi atelier thématique, il y a première conférence maritime, il y a CAC, Milulu Oyefungwami, lundi 28 novembre 2022, Oyengumba, Mokonzi Kinshasa, commissaire en charge environnement, paix agriculture, il y a CAC, Atalisi Motuya, Yamakita Oye. Engumba Mokonzi Kinshasa et Yambi lundi 28 novembre 2022, atelier thématique, il y a première conférence maritime, il y a communauté économique, il y a Bikolo, il y a Afrique centrale, CAC Namukuse. Gouvernance et sécurisation, il y a espace maritime, il y a CAC, Pona, Botombo, il y a économie blé en Afrique centrale, des mamans, il y a Likambo, Totem, il y a atelier Oyo. Talatina marche et Salamaki dimanche 27 novembre 2022, Engumba Mokonzi Kinshasa, Pona Kopé Samaboko, on atelier thématique oyo pona bolongi saminango pambate bibale ya minene to fleuve bambou to océan pe bintima to bakurdo nde sungaka pona trafic ya marchandise soki yangote navire pe kozala te tala lolenge commerce ekosimba soki mukete à travers le monde tala lolenge commerce ekosimba soki mukete à travers le monde pe économie mondiale ekozala te na maloba na ye lisusu apesi matondi mingi na gouvernement congolais ya kondima koyamba conférence munene oyo maritime malgré situation oyo mboka eza ko traverser esengeli boye baete milulu ya atelier thématique ya conférence maritime oyo Mwami lundi 28 novembre 2022 Wengumba Mokonzi Kinshasa Eko kangabikuke vendredi 2 décembre Eko kangabikuke vendredi 2 décembre Mobutu Zali Tolobi Tibo Koyoka Kin Live, magazine proche de Kinoa Kin Live, la vie à Kin Na lobaki yango na ebandeli ba expert ya Lipinga et ya CEO bazali na tinda ya kosuki sangala ya batomboki ya 1-23 ba fungoli liyangani ya kofixe ba mesure ya coordination
y a bah opération, il y a force régionale Oyo. Lundi 28 novembre 2022, ville ya Goma na etuka ya Nord Kivu et Mbili ya ngani ya Mutuya, ya expert militaire ya communauté ya Afrique ya Est ESC na Mokuse, Oyo efongoli bikuke na Bokambami, ya gouverneur militaire ya Nord Kivu, lieutenant général Constantin Makumba, Oyo liboso ya bakambi ya mapinga ya bikolo mambo ya lisanga Oyo ya sous-région, ebaki na kobenga banso na botosi ya mibeko epesamela kibango, pe atalisi bosenga ya komona mosala ya ba expert etambola malamu poete, ba opération ya kozongisa kimia na SE Ekolo Congo démocratique et botambuma malamu. Mon feu le plus ardent est de voir le groupe de travail des experts de la défense agir en toute promptitude et assiduité afin de proposer à leur hiérarchie respective des mesures adéquates. Je salue l'engagement des États de la sous-région dans ce processus et comptant beaucoup sur votre expertise avérée. J'ose croire que les conclusions de ces assises contribueront grandement au retour de la paix en province du Nord Kivu. Lieutenant général Constant Dima, akobaki na kotonda botondi bakondi ya bikolo nyonso ya Afrika o bazali kopesa maboko pona kosilisa ngala ya batomboki na Est ya RDC. Boyba ete mayanga ni ekokoba na ville ya Goma oyo ekosunga kotelemisa ba strategie ya makasi contre batomboki pe kobengana bango musika ya Ekolo Congo démocratique. Tulubi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nyon se banda Kin à mémorial ya soldats congolais zoami na rond-point Forestcom, wapi chéribon kende senga tchaki folo wa matanga, pona komemi ya mapinga oyoba wapo na ekolo, pe ko kumisa etumba fardese zeli ko bunda na front. Ministre ya transport pe voie de communication, azala ki elongo na ambassadeur de la paix, Noël Ngiama Makanda di Werason. Kolongo a Gombe, Sherbin Okende Senga OP Azali, député national Moponemia Lokunga, Asanganaki Elongo na Etuluku ya Bakino a Bengisaki na stade Cardinal Malula, pona kote lemela Elongo Bitumba ya Est, wapi Rwanda ezali kobundisa Ekolo Congo démocratique Simaba M23. Bokutani oyo yambaki Bakino ko uta bipai na bipai, ezali eyano na mobilisation générale, lancé na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Pona likambo ya mabele, bilenge ya mangomba politique pe bazalaki. Ndakisa, force du progrès ya UDPS, na Bokambami ya Jekobeya, pe bilenge ya ensemble pour la République, na Simo Boulou, pona kopesa maboko na mapinga FARDC. Ezalaki libako, pona ministre Sherbin Okende Senga, ya kobwa kambela to kopesa message, ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Président République Alobi, bisonyo soto sangana, Otoye bandenge nini toki kobengana monguna. Asengi bisoto zala na solidarité nationale. Solidarité nationale elingoba. Likambo ya bitumba. Obele bandeko na biso ya Nord Kivu te etali biso nyonso ba congolais. Pona kotali sabo moko na bandeko ya Est victime directe ya bitumba, Sherbin Okende alengelaki nsisani ya misolo, wapi bakino bazalaki na stade Cardinal Malula, Bachaki loboko na poche. Meeting patriotique organisé na ministre ya transport, voie de communication, pe désenclavement Sherbin Okende, ezalaki agrémenté na ba animateur ya équipe nationale Léopard. Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totika la ben na bitumba Rwanda ezali kobundisa RDC ba troupe kenyane mususu ebi deja koniata makolo na ville ya Goma pona ko renforcer ba effectif pe ko pesa maboko na ba FARDC natina ya kokoisa banguna. Ba nouvelle unité kenyane bakita ki samedi 26 novembre 2022 na mabele ya Goma na parti Est Ekolo Congo démocratique na tina ya ko se déployer na territoire ya Nyiragongo pona ko pesa maboko na mapinga ya FARDC oyo bazali ko bundela mboka na munyele pona ko benga na batomboki ya 123 pe balie na bango ya Rwanda na bokomi na bango. Mokambi ya baton ya mapinga ya Kenya oyo atalisi ete solo penza baye na Est pona kokita na front. Lieutenant colonel Obiera Deni
atalisi li sou souete, e sika na bango ezali na vili te kasi na champ de bataille, pembe ni ama pinga yeko le Congo démocratique, oyo bazali ko bunda na tina ko benga na ba rebel ya 1-23, pe ko zongi sa kimia pe bo kengi na mboka Congo. Asengi na ba imboka ya ko vanda kimia, pamba te, bo yei na bango ezali po na musala, pe li tomba eko monana. Notre place n'est pas en ville, mais sur le champ de bataille, aux côtés des forces armées de la République démocratique du Congo, qui sont face au mouvement du 23 mars, avec comme objectif principal rétablir la paix et la sécurité. Kolandisama na communiqué à ministre sommet à Luanda au Italisaki na poisa ko benga batomboki ya M23 pe misusu ya ko bwaka mandoki na kotika biteni nyonso ya RDC bazwami pona kolanda nzela ya kimia tolobi tibokoyoka King Live magazine proche du kinoa King Live la vie à King. Mapinga ya Kenya baibi na kokotisa engulupa ya bibundeli oye kosunga pona kubundisa batomboki ya M23 pe kosilisa ngala ya batomboki nyonso na esekolo Congo démocratique o bazali konyokolo population. Bitumba na esto ya ekolo Congo démocratique etikali lisusu na ngonga molaite pe batomboki ya M23 babengami ya kobwaka manduki pe kotika ba village na ba territoire oyo bazwami ezali maloba ya mapinga ya Kenya oyo bakobunda pene ya ba FRDC na libako ya bokomi na ville ya Goma na etuka ya Nord Kivu lundi 28 novembre 2022 ya bibundeli ya mapinga ya Kenya oyo ezali na kati ya force régionale ya communauté ya Afrique ya Est nyonso oyo ezali kolandisama na boyokani ya Nairobi wapi bikolo membre ya lisanga oyo ya sous région batiaki mokoloto ya bokelami ya mapinga oyo kobundisa pe kosilisangala ya ba groupe rebelle na sous région pe na Est ya RDC na boyokani na ba FRDC libanda ya EAC manso oyo ezali kolandisama na boyokani malamu ezalaka kati na bikolo oyo mibale RDC pe Kenya wapi bakondi ya bikolo oyo mibale Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe homologue na ye William Ruto batalisaki détermination bazali nango ya kozongisa kimia pe kopesa makoki ya kobika ya malonga na bayimboka boye ba ete bibundeli ya mapinga ya Kenya ekoti na ekolo Congo démocratique danzila ya Rwanda na barrière ya monene ekabola bikolo oyo mibale membre ya communauté ya Afrique ya Est tolobi tibokoyoka. King Live magazine proche du kinoa. King Live, la vie à King. 32e région militaire ya Bafar DC et Baki Kolengela Mobange na marche d'endurance. Na Bokambami ya gouverneur militaire et Touka ya Ituri, lieutenant général Lubo ya Kanchama Johnny. Oya Bengi, Mapinga ya Congo démocratique ya Kobunda Loko la ba patriote, pe kondimaliwa pona ekolo. Gouverneur militaire ya Etuka ya Ituri, lieutenant général Lubu ya Kashama Johnny akiteki yemoko na banzela ya Etuka zali kokamba elongo na mapinga ya kolo Congo démocratique ya 32e région militaire na marche d'endurance oyo elengela maki pona kotalisa bopikiliki pe bokolongo no ya nzoto ya ba FRDC bazali nango oyo ezali korashure bokengi ya bayimboka. Marche oyo ebandaki na état-major ya 32e région militaire kolekana na lycée Tchamtcham, rond-point Kapa pe rond-point Picnic Kino na ba quartier ya est ya ville ya Bunia na maloba na ye molobeli ya ba FRDC na etuka ya Ituri lieutenant Gilles Ngongo atelseki ete présence ya gouverneur militaire ya Ituri lieutenant général Lubu ya Kashama Johnny ezalaki motuya na tina ya kolamusa makanisi ya ba militaire congolais pe ko rassurer na population détermination mapinga FRDC bazali nango ya kobatela bango pe biloko na bango akobaki na koloba ete ba FRDC bazali décidé ya kosilisangala ya banguda na est ya mboka na yango peuple congolais basengeli kozala bansosima ya ba FRDC pe kopesa maboko na mbela ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya mobilisation nationale pona intérêt ya ekolo Congo démocratique boye ba ete lieutenant général Lubu ya Kashama Johnny abengi ba FRDC ya 32e région militaire ya kobunda lokola ba patriote na esprit de corps pe kondima kokufa pona ekolo Congo démocratique tulubi tibokoyoka. King Live, magazine proche du kinoa, King Live, la vie à King. Bilenga misatu o bazwaki makama na nzela ya koyamba mokonzi ya mboka wana yeko uta Israel
kati na bango mibale banyatamaki na mutuka ya cortège présidentiel pe moko apelaki moto ya cocktail molotov bayebaki kobwakela cortège présidentiel babwaki bango na l'hôpital wapi bazalaki kolanda ba soins médicaux pe suivi na ngambu ya présidence ezali te basengi attention à mokonzi ya mboka pe bato ya motema bolingo bayeba na kosunga bango abotama boete bondimela ngai. Kasi soki Justin Mutombo akoma posolokola mbisi batumbi na moto, lisumu moko asala, kondima kokende koyamba mokonzi ya mboka le 4 novembre 2022, wana yeko uta Israel. Nsango ya pasi ezali ete, kaka nenga zika ki moto na cocktail molotov babwaka ki na korteja mokonzi ya mboka, papa mboti ya Justin Mutombo asala krize pe akufa. Kasi na hôpital wapi bazala ki kolanda baswen babwaka bango libanda, mama mileli mwana tika li inaptika kaboye, ata lisungi epesa makate. Babimisa biso na hôpital, l'hôpital esungo la biso lobake o prise en charge déjà ici sili bobi baboke ni libanda. Depuis to bimana na ndaku mwana aza bien te aza komi kobela bela ba douleur neti boye na minute yo. Mwana ndenga aza boyatika li nap liboko o ndenga aza bo esala kate. Na sima kozika mwana mobali na nga papa ya Justin apika crise po na façon de mwana zika ka banda ko kate akufa. Natika la veuve ndenga na zabu nazana makokite mama Denis mukonzi ya ba mama nazole na epai na yo mama na molongo ya batu bazwaki makama papi banda kiango cameraman pe Jonathan Chiteya mukumi moto oyo mutuka ya cortège présidentiel eniataki na ngambu ya kankokolo pe babengana bango na hôpital bamile lipambate kino lelo papi azali na mabende na nzoto tozwa ba congolais tozwa likama na Congo. Tozana ici ka okende te suki to bato mboka na biso moko esungi biso te na passion tozana chef de l'état tant biso tozo le ka mona kate bato ya tiaki po balandela biso ba mona mbala moko ye moko mukonja mboka alors ndenge tozo le ka boye to le kate pona ko sali to pona ko loba non to ya ka pona ko plaider na likambo tozana mo nga na zana passe na lokolo na na bibende na lokolo ezo nyokola nga chaque fois na ebite soki ezo senga yo longwa ko ma je sais pas parce que na pe na makokite ya okende hôpital po na na ko tata radio trois victimes ya mululu ya bozongi ya mokonzi ya mboka na Kinshasa basengi ye moko fachi beton akota likambu yango pambate ba délégué na ye mawa mingi elobi Jonathan Chiteya oyo sa biso passe ezete moto o président pesa ke charge na biso na présence à ba personnel ya fondation mama Denise Christian ya finance. Keno combien chef de l'État assis à promettre à réaliser. Onga na pesa ki bino ezaki propre fruit ya bonne volonté nanga. A pespe exemple ya rapproché à chef de l'État Cobra ozaki moko ba combattant na biso akufa. Président pe akenda ko rendre visite. Lobi keno tisiko mwasi na ye aya ka biso ba tokoma kosunga ye. Ye kokoma na tour wa fondation mama Denise ba personnel pe mama Denise bazongi senga réponse que président déjà tout fait pour vous tous appel na posa ton va misaye ko ge régime o yo utio beka eta na vivre na pas coûte dernièrement na zagi déjà na église zamba ye kosunga frère motema mawape singa encore nda kwa 555 nda kwa ya manzanza bisika na komo fan awa mbela eleki lisungi pe elanda po bande ko nyoso o ba koma ko bika na kokoso Tolobi, Tibokoyuka. Kin Live, magazine non proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Okonami super amino komi kozwa solution na facilité na bokasi ya fondation Oila Nangela ya centre hospitalier Sainte Marie Médicale na 15 000 francs ya pamba oyebi koyeba etanayo. C'est fini inaisha imen ekwajik c'est-à-dire esili likambo komi tungisa pona bokono ya misupe mino na Kinshasa ntina ko voyager na mikili ya poto ezeli susute po fondation Oila ememeli ba kino pe ba kongole nyonso ba materiel ya génération ya sika pona ko bikisa bango na nzela ya centre hospitalier Sainte Marie Médicale o ezeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona ko bikisa bokono ya miso ata o balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali ko pesa maloko la ka kozali na Suisse topé na Afrique du Sud bongo balinette ya ba qualité nyonso ezali
Tozali na ba vert progressif, double foyer, pe simple vision, yaba marque nion sopé pour na ba bourse nion sort. Traitement yaba vert photo grey anti-reflet, photo max pour na ba kumbi mituka, ba wewa, ezala ba ebasa e laka ba smartphone, ba tablette, pe ba ordinateur, na fondation oyi la solution ezoami. E siliwanate, mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na fondation Oila. Maladie ya minu nion souzali kozwa lobiko. Naba équipement à nouvelle génération d'akisa fauteuil moderne Oyo, au vendi lokolo matina cheval, pasikutu bosana, lobiko ezali koya, chirurgie dentaire ya sorte nion souzali ko salama. Minu ekatana ose kakali susute, awa minu ezali kozonga mobimba, pambate, ba prothèse ya ba forme nion souzali ko salama. Soki minu ekoma salite, bazali ko sukola, pe blanchisserie dentaire ezali, minu ezonga kongala lokola mapata. Radio dentaire pe ezali. Centre hospitalier Sainte-Marie Médicale ya Fondation Oila ezali na imagerie médicale, c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali ko salama kitoko, nyonso na prix ya bana mboka. Adresse, tozali na rond-point Gaba, en face ya station Kobil, esika bazwaka transport ya Zando. Maladi na yo, kwa jik, esili. Tolobi, tiboko yoka. Kin Live, magazine no projeté kinois. Kin Live, la vie à Kin. 4 points, il y a un match mitano, il y a un bilan. Il y a Darin Club Motema Pembe, dans mon mécano, il y a 28e édition, il y a Vodacom League 1. Pe asalaki match nul, il y a 3 buts partout, liboso ya Maniema Union, ou la Telemina Moto, il y a classement partiel. Championnat national de l'école Congo démocratique Vodacom Ligue 1 et Kobaki dimanche 27 novembre 2022 na ba terrain pe ba ville ebele ya RDC wapina stade du martyr yengwa mokonzi Kinshasa Darin Klemote Mapembe asalaki match nul ya 1-1 liboso ya AS Maniema Union ya Kindu oyo afungola ki score na 7e minute ya eteni ya yambo ya momekano na Mbokasi ya Maxi Pion Nzengeli pe ba Tupa Maros bazongisaki mongete na 46e minute ya bozongi ya eteni ya mibale na nzela ya mongete ya ndongo la Liwanda sima ya 5 matchs, DSMP a conquis 4 points à Télémi dans la zone rouge à classement partiel de Vodacom Ligue 1. Kasiba Unioniste na ngamu na bango, Bamati na moto ya Vodacom Ligue 1 à 16 points, sima ya 6 matchs. Yambo ya momekano kati na DSMP liboso ya AS Maniema Union, kaka na stade du martyr. Celeste FC a longaki na Bokasi nyonso AS Kouya Sport na mongete moko na Libongo Tulu, na Lubumbashi na Kamal City. Tout puissant Mazembe Anglebert a tel saki Bokasi na kolonga na mingete misato na libongo tout le cercle sportif Don Bosco, wapi ba korbo, ba tel saki état d'esprit ya malamu, nangambu ya stade dur FC Simba ya Kolwezi, a kwe saki FC Saint-Loup Popo 2-1 Oyo Eyebi, na kwa enregistré défaite na ye ya yambo na 28e édition Vodacom Ligue 1. Boy ba ete, na souka emo mekano kati na DSMPP Maniema Union, ba supporter ba kiteki na terrain pe ba ebaki na kwa take ba arbitre Oyo Ezali, attitude ya malamu te. Tulubi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine no proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Awa ande Kin Live, suki tozala kine sengo, ko présenter bino ango. Na kombo ya équipe technique pe rédactionnelle, to tondi bino botondi. Botika la na kimia, to koutani lobby na bansango ya sita. Kin Live, magazine no proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.